Alors, moi, Mwambi, na Sanza Sambo, ya mobu koto, mi bali na zoom, na mine, ba landi MN TV, bali nga mi, ba biso, mbote, di pay biso, bozoni pwana kulanda basango, na lokota lalingala, basango, sa sa epi obolayi. Et pour moi, qui le dit, à Wana Brazzaville, beaucoup de temps, il y a la zone, na boali sanga, la liyama taki, ma bakondi, boaba sango, ya feka, ya katikati, a serak, na bokusi, mama li kambo, li zalaki, li botale a feka, na mokolo, moa lelo, ma solo tomo, la denis a fungiso, kumu, oye kolo, kungu, duje la malatu. Libota na Afrika lelo, ezali wana libengi liye likoyeba bongo kosumbitina likindo liye liambala zumi lisangisa kibo kondibwa mipe da eklesia ya katolika na Afrika ya katikati. Osima ya ekolo Gabon, likindo liye lizali kosimba maka na engwa mokondi Brazzaville po ete ezali manaka mabangolo lenge esingi pambatin ezali bongo na bikolo motoba bizali onteya litaki liye. Kamerun, RC Congo, Gabon, Tchad, Guinée équatoriale. Libota na Afrika, mokolo mwa lelo, ezali mpo na kotalisa tina ya libota ndakisa tata mama pe mwana pe na oyo etali libala na Afrika kati ya ndako nzambe pe na Biblia. Na kofungola ka misala miye, mokonzo ekolo Denis Sassou Nguesso ayebisaki ete libota ezali penza mutuya. Na yango, esengeli na misala miye mzali kosalemaka, mipesa mbuma elamu pona koyeba kopesa bokasi na libota eza na bomoko pe botosi bwa bomoi. Na yango, likindo liye liambala zomilia aserako, likoyeba bongo kolandema kino mokolo, mwalo mingo, mokolo kani, mokosalema misa enene pona kukanga bikuke bya misala miyango. Minisi atali mambi na ntombo ya maboma pe misala mia bakuli Isidore Mvuba asalaki monyasi mwa mosala na esalelo eyebana na mosala eyebana na mambi natali simeti na ninduli na etuka ya pul wapi esalelo ekolengisa politiki ya botongi pe ezali na mikakatano tolandi nzimbula ya Ivo Amon le pape mpona koyeba buzindu bwa sango. Moluka mamosala ya ministre d'état Isidore Mvuba onte ya ba hectare tuku misato na mitano ezalaki po ya boyebi lolenge loye misala misali kokobaka na bolandaka kamo semo bakani kobimisa bimbongolo bya simeti mili kama motoba tola na ministre d'état Isidore Mvuba. Pour produire 600 000 tonnes, c'est comme on appelle à 1 million d'hectares. Il faut que pour produire 1 000 d'abord à la question, pourquoi il y a des ressources dans la département de la Il a dit, ça, il a dit, c'est pour 1 000. Côté de la Bamboule et la Nicolia, pour le bâtir Congo, la question. Voilà, autonome dans ma cambo, il y a ciment. Donc, c'est ciment, et voilà, mingi n'a pas de ciment. Quand il y a ciment, il faut chunga. Et il y a dit, c'est tout pour nous, c'est ça. Boeba eke misala nebo tongi kupai yango mezali kukoba na ndenge elongo bani engebene na masengi masheme gabenewe. Nde diron ciment Congo ezali lyoko litaki lya groupe LTD. Yebana na mambi ma botongi misala olobela ndenge na ndenge mingi ya bandako. Boeba eke ministre d'état Isidore Mvuba mwana mboka ayambabaki na ndenge elongo bani loku mpenza na distrikt ya Mindului. Na kati ya kimya bomoko ebusiku. Efungami awa na Brazzaville likindu lebo bakisi mayele ma na basali bayebana na mambi ma matia na mambi ma bobateli pe bosaleli na bitelo bya bosali bitelo bya bosenjeli matia maso olotumu la menisi mikutalaka mambi ma matia ma mabandila pe ma katikati gijena mbaleko gijena malatu pona bozindo bwasango. Manaka maye mazali kosimba makana lisungi lya litaki lya UNICEF pona kosunga bana baye bakendaka lisusu kelasi te na kozwa malakisi mama bandela pona koyingisa baye kolibaye na nzela ya malamu. Na ekolo Congo ezali na bitelo biye bya bozungeli mateya
Zomi na Mwambi, na Engumba Brazzaville, na Pointe Noire, Etuka Sanga, Likwala pe Plateau, biebizali kotonga mapeko ngengisama, na Mwango, Mwa Congo, UNICEF pe Japon. Pe na Engumba Mokonzi Brazzaville, bite le biebizali Mwambi. Mabiala Manganga, Mayanga, Mukondo, Luango Marino, Ngamakoso, Jacques Opango, pe Mutabala. Bala kisi mateya maye, bako zobo yebi, bako lakisaba yekoli, Mateya mandenge na ndenge. Na kofungula misala miye, ile ununu mokambi ndako ya musala ya ministre kotela kamambi mama Teya, mama bande la pe katikati, alendi saki na baeli kindo, na kozala makasi, na kozobi bundeli bisengeli, pona koye bako lakisaba na baye, na ndenge elongo bani. Pamba te, Mateya na ekolo mazali njela ya ntombwa. Misala miango, niko umela, nikolo mitano. Arelenvise yoko lingomba le bapandi sango niuti ko pesa mbale ko lisusu bilimobye lokumu na Domber Douane molandi mokambi Assemblée Nationale minga gael pona bozindo basango Domber ni Douane molandi ya mbo ya mokundi Assemblée Nationale pe toma etandu ya maponami ya sembe azala mbale isa to ministre awane ko lokongo pembele ibale kala kanabulo ya Assemblée Nationale na kolobela nanu wana tongele lo maploma ye ayambi o maboko malingomba RNGC ezali ya yambo ya moye ko limalamu ona azali ko tonga ekolo lolenge elongo ba mi pe azali ko salisa bana ba ekolo ya mibale nde na kombo ya mibu sambo ya chemin d'avenir e ye ezali kolobela lolenge ye azali pene pene na misala matatamu kondi ye ekolo na kozoka maloba na tina ya manaka maye ukuna drene ndwana azangaki kotonda tata mokonza ekolo te pamba te elobi ye suki makoki maye mazali kotala na lelo na nzela ya misala ye azali kosala ezali pamba te tata mokonza ekolo nde apesa kiye epusa nde abakisa kilisusu te maploma maye ye ayambi mizali yoko libaku liko pakisa ye makasi ya kusindi sambala yoko lisusu misala malamu Matandi mazungila yo gaelo minga baso elongo pona kukutu la bome lilikaya pona kubikisa bomoi izali wana iloba nibate la mi na nasoluma boloba boloba mi nikono ya bobe balikaya mululu musalemaki na prefecture ya Brazzaville nivet uba Libengi lia masolo mangoma bolobani lizalaki pona kolobela bobe bwa litaya na bomoi bwa bato ezala pona baiba komelaka liango pe baiba komelaka te masoma imazali kukendeke unzila ya bukembeli mokolo muyebana pona bubunji esongo na bomeli likaya wap mokolo molongo mbamu kukembelaka na mokolo mwa tuku misato na moko sanza ya mitano mwa mibubisho na lisakula lia ye Joseph Isambo kalaka akutalaka mambi masimbo aibisaki ete bato leka mutango mwa milio moto bana molongo bazali kuwaka mibumiso na bobe bwalikaya bakisa mili moto baba eba komela kalikaya te bango pe bazali kuzangisaka bomoi bwa bango na po etali milinga mialikaya ndeso kito kebite bato milion zomi bakuzwaliwa na mibumiso mikuya abakisa ki ete pona kusukisa bobe pe bomeli likaya esengeli kobakisa pako likolo lya talo ya likaya pe ekusala ete tokanga nzela po bilenge bazomomesano mwa komela likaya te nyonso na kutosaka mube komia molongo mitali kokanga nzela na bomeli likaya ekolo kongo wuta mobu mwa koto ibale zomi na mibale esila wana kozwa meko pona kutia na misala mibeko miango na po yango batelimisi miango mia mibeko minei pona kubunda esongo na bomeli likaya ndakisa ya mwangu mwa mubeko mozali kupekisa kupalindisa sango pe kutekisa likaya na bana bakye mwangu mozali wana kupekisa bomeli likaya obisika bato bazali bayike bakisa pe kati ya bafulafula mwangu mwa mubeko mutali kukila yoko esalelo ya bubunzi esongo na bomeli likaya awa na kungu Basali baiba kina na bupe mito ba retrite ba etuka ya plateau ba zui yanu na nikakatamo niya bango na buzi mosolo na bupe kinkanza ya senses o etuka ya jombala wapi ifungula kibi kuke mukolomwa mine ya sanza tozadi na minisi atali nambi mamisala pe ya bukengeli mabuta tulandi jimbula iyi to dulenge bazali kusimbula bula yubwa sango iyi Pour ça, la infrastructure pour faciliter
situation à retraité. Voilà. Déjà, vous avez un peu de temps à la mosquée. Vous avez un billet, vous avez un brasalier. Voilà. Ah ouais. Dans une infrastructure moderne, déjà complète. Là, bah, une connexion informatique. Donc, au lieu, au futa, bien, au Kina Brazzaville, au Nika Nadjambala. Parce que mission Abis, c'est allé pour rapprocher la structure là-bas pensionnée. Donc vraiment, on a fait le matasse. Même dans le vie, dans la il faut que vraiment, bah, on va bénéficier de l'Indako et on va faire l'entretien à bien. Et que ton Indako est bien, mais pour entretenir tes gens, responsabilité monnaie, pour pouvoir entretenir en gros, mal. Pour ça, du coup, l'Indako est bon. Quand un modèle moko. Au fur et à mesure, ok, on a moqué. Ma direction paysanne, ça y va, n'a qu'au paysanne. Oh, ils allaient d'un modèle, et pas m'occuper ma direction départementale, ils allaient. Mais au fur et à mesure, vous aurez un moyen de retourner à la structure et à modèle au Colaoyo. Comme ça, passionné de les allaient. D'autres ont mis le traité, ils allaient maltraiter. Désormais, retraité à Zala vraiment dans ma condition dingue. On va le voir ça. Mais la Zala qui n'a pas. Tout ce qui se passe en Abissou, on a sango eyi outa mokolo mwa zominani ne yasanga tuzali kino mwa misaki yasanga libwa izali kuya ekosali ma awa na Brazzaville mo mekano mwa bilenge bizali na mayele ma mambi ma informatique mingi nyabo keli bisali lokati na ba alo alo maboko bo komisi kombo bo pesa maki nzira mokolo mwa zalaki mwa lobi na kanza ya bantu up wapi manaka bako Ngo Kombo Bantu Contest Nabokambe Nibwa Guy Tiburs Nyampika Momonisi Bantu Up Awa na Brazzaville Tonin Zebola I Manaka Bantu Contest Masala Mipe Pona Ko Pesa Ndingisa Na Bilenge Yako Kolisa Mayele Mabangu Bako Zala Na Malakisi Masato Boyambo Baponga Kombo Web Contest Wapi Bako Pona Bilenge Zomi Pe Yami Bale Android Contest Wapi Bako Pona Bilenge Pe Zomi Pe Design Contest Kuna Pe Bako Kongola Bilenge Zomi Pe Nasimana Yango Bako Kongola Misato Na Bolakisi Moko Na Moko Bangonde Bako Kende Kino Suka Mo Mekano Nyoso Eko Zala pona kukolisa bwanya ya bilenge biye pe moto o ya kolonga koleka baninga baso ya kuzwa motango mwa mosolo 1 million ya francs CFA pona kuyingisa mpiku na bilenge baye bazani ya mikano meko kende liboso na mabima zedi ya sikato informatique manaka bantu conteste eko salama na bilenge biso bya bopemi na mubu monso Sango eye bongi samaki na Charles Etamongo, mzela masini sima maki na Jean-Eudilou, pou nangana binu tokumi, mi kolomizadiko ya boutika la malamu.